Botala mwasi oyo abengami na kombo ya Ani, mwasi ya pembe, bonzenga pe ya tai, awuti kotika biso mokolo ya mardi 9 juillet 2019 na ngonga ya 20h. Butu na ngai nini ndeko mwasi oyo tellement banyongo ebele ya facture elekeli ye mutu pe mususu kidi amona moente azwinde esika ya refuge na rai ya train pona ko se soucier na mbala moko train ya TGV EKATI eye etanfuna ye ndeti kaka na filme mwamba ekosa pasi pe mawa komona ndeko mwasi kotika bana misato pe na mobali na ye mowei ye afandi na mboka ya Suisse, précisément na ville ya Aigle, ndaku na ye ezwami kaka pene ya gare ya Aigle. Ndeko mwasi to mobali yo uyo fani na mboka mipaya yeba ete ba facture koya pe makamba ndenge na ndenge ekolanda yo mena nyonso wana yeba ete makambo ekomelaka nzete te ekomelaka kaka bobele moto se confie na oyo oza nango pe mitia makasi na mosala po mosala nde ekodefendre yo na ba réalité nyonso oyo kokuta nango yeba ete komiboma eza solution te me yeba ete komiboma olukinde vi na yo a danger pamba te makomi elobi alakela mabe oyo akomiboma yeba ete destiné na yo ezali vers l'enfer yo pe ndeko oyo omesana na bidefa soki oza na mbongo te koluka bangajima mosusu te po ete lobi okosimba mutu soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye keba na bidefa lobi bakobenga na yo lobi kokima mboka ekokoma o papa ndoki o mama ndoki nzoka nde ndoki liboso yo moko pamba te oyebi komibatela malamu te. Dorcas la Dorsel TV masolo tout eza na poche.